Comment on a eu une infection. Infection où il se manifeste comme makasi boye, mingi au moyen de rapports sexuels. Zona, c'est cité parmi les symptômes, il y a bateau yobaza na sida. Musu se robimisa yo ba ganglion awa entre les jambes, musu se robando bimisa yo ba pi soko subi après ba pi ebimi. Mukosa ba mbuma ba pota, des places au cas yango ko sepele bima ebimi. Donc comme on a première vue, eza la maladie ya koboa kele eza la maladie ya solo, infection p eza la 4. Comme on a eu eza ba infection. O penda et s'accentuer ne longue kangi voire même na lisu. J'ai pas pu le reconnaître. Dans un témoignage, il y a maman moko il y a infection. Dans un témoignage, il y a hémorroïdes. Il y a prophète Denis Lessi où il témoigne du bienfait de mes produits. Kati, moi c'est kitoko. Maman a fait sa révélation à maman, papa. Après je vais le rabatanga oui c'est pour nous autres fonctionner toutes les pannes techniques vous êtes voici votre docteur. Tous les pétères, tous les pétères là. Merci beaucoup. Tangabio ezapona bandeko oyo bazana ba problème ya ba faiblesse sexuelle. Problème ya éjaculation précoce. Problème ya hémorroïdes, constipation, douleur, courbature et puis douleur lombaire. Bango wana ba osalela tangabio. Bato bazalara azoyoka ba crampe na makolo, azoyoka déséquilibre makolo ezolenga, ozokende kosala ba constipation ba 4 jours, ozoyoka mutu pasi parce que constipation memaka mutu pasi omela tangabio. Na kati ya cure ya tangabio nde na uta kotanga eza na 5 produits pour ça la kit complet. Et kit complet on ezosunga bato hémorroïdes, faiblesse, éjaculation et autres. Pirito. Pirito est un antibiotique. Antibiotique moko ya makasi pona ba maladie on a uti kotanga varicocèle, gonocoxie, syphilis, kisi ezali. Et au sungabino pona ba infection, ba maux de ventre et umela, ba mikosa na sexe, ba makwanza na makolo lokola na maboko, ba makwanza na se ya mabele, makwanza na couloir, musupe bima ba na couloir. Makwanza Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisusu te nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ibisa ki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende bokobika. Ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Na kati ya Irlande nazali na ba blocage ba porte tout ça qui fermé mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse makambu tout efongwami na sombi denda ba pasi na nzoto esili changement ebele salami na ba aspect nyonso nzamba ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas na bela ki tension makasi na yokota na YouTube na kota na Ozana pasteur Moïse Abondel pona bandeko les mêmes jours na keipa docteur nanga atalinga tension sisili bilonyo zanda sanga palpitation sisili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris na yiko témoigner moni na nzamba Ozana na wasai na bomo nanga nazali na problème mwana bane kolobate na bane kokende na orthophoniste donc ba déclarer ki mwana comme handicapé à olobate na etango na yiko ba exemple papa Moïse alikisi mwana délivrance lelo mwana na komiloba na yiko témoigner moni na nzambe ya bikamo asali na bomo na ngai nazali na problème mokanda to réponse na zwa kabareji na raison mokeza na sens te lelo na komi moi c'est sengo na zwa mokanda na zwa pe musala donc on a été témoigner moni na nzambe Ozana asali na bomo na nga tokanga na nzambe na lobaki déjà awa ezali terminus bon s'abonner na papa Moïse prophète TV na YouTube dans la bino na moto. Voilà, merci et bienvenue chez nous, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs. Vous nous captez sur Équilibre Télévision, Super Promo 243, Yves Pan, Jérémy Lemba. Nous sommes ensemble, nous formons une équipe pour essayer de parler avec notre invité de ce jour, Maman Kati Munga, la naturothérapeute. Elle a rabi sur explication plus sur la santé, sur ces produits naturels fabriqués à base de plantes, racines. Je crois que
bomesa nango tokotuna question par rapport à certaines maladies oyo ezokobimela biso mpe mwa mingi na mboka oyo bazona bainfection. Je crois que eza biloko oyo tokotuna question par rapport à yango mpe et puis bokonosimi bapapa mingi hémorroïde et puis mabama mingi mpe baza na baproblème mpe tali kobota et autres. Je crois que tokosola yango awa na Ivipan. Bonjour. Bonjour Jérémy Lumba, bonjour Nabandakoni, surtout à Super Promo, il y a Équilibre Télévision, tous comme d'habitude, et Tolobaka, pour nous faire des informations. Voilà, on est toujours ensemble, tous en pour Nabino. Merci beaucoup Jérémy. Voilà, Maman Kati Munga, bonjour. Bonjour Papa Jérémy, bonjour Papa Ivipan. Bonjour Maman. Bonjour Nabandekoni, Sobazo Landabiso, tous awa pour nous faire des informations en temps réel. Donc vous allez scotcher tous en Nabino. Voilà, merci beaucoup. Alors, Boni d'abord, Évolution et Moussala. Je voulais poser la première question. Est-ce que les clients Bayaka, ce sont les mêmes gens ou bien ils ont un sikapé kota? En tout cas, Batuya Sikabayaka est belé. Oyo Batua Kala Batindi. C'est Moutoua Kala Zongi ou soit Talingi. À s'approprier un produit mon moni sali bien à tout maman est-ce que attention na maladie te na kokyo mela nanga oyo mela wana komi kozonga mais bato bayaka bangonde babenga bato asika donc ancien babenga ba nouveau en tout cas kenda bongo par rapport à témoignage mutu yemo kwa moni réalité ayebisi muninga ye ainsi de suite. En tout cas chaîne comme kenemo mulai. Voilà, alors rendement quand même produit na yo toko lo bando bandi presque tout ça no presque mbula mobimba. Oui hein. Alors rendement et produit ango na ba santé bato est-ce que ba retour pe saison yo bien jusque là bato ça vraiment stable la santé na mango. En tout cas sans vous mentir banana bandi nazu penza ba retour te na rokyo ba retour eza à 2%. Et puis 2% la plupart des cas ezozala par rapport ya mise en pratique, il y a patient. Patient à Somba Kisi, mais à respecter mode d'emploi au YOPCT. Donc négligence. Négligence, au na voyage qui na bossana kiango na zongi est-ce que na rokiomela et puis c'est moi défaillance. Moussou soupe zo peut s'arrêter parce que y a yebisio obela hémorroïde. Or avant tant abeli hémorroïde, au lieu yamba moko se faire soigner à qui aux ba stimulant. Tant où y a yé koyebiso abeteli au parti à stimulant alobi ka hémorroïde. Tant yo PCS ko qui c'est hémorroïde et salité et zongi wana yesko alobi qui c'est simbité. Or tant aux hommes la stimulant il faut to bandana na désintoxication. To désintoxiquer apprendre au comme la kiss. Ba retour mingi dans ce sens là. Voilà. Alors une troisième question Maman Katimunga durée à vie ya produit oyo. Moutaro paye stock na ya tanga bio pour na hémorroïde, faiblesse sexuelle, manque d'appétit et autres. A sombi ango atena nda kwa melika nous 2 bouteilles. 8 wana restante et rose a une mission de service moura déplacé. Est-ce que ba bouteille wana rose a peut 2 mois après au sous consommer ango? Mais oui, normalement tanga bio et se conserve qu'à 1 année durant. Okay. Mais et comme à 1 année te ça ka 6 mois stock wana sili faut bo sala mususu. 4 mois stock wana il faut ça mais ils ont la date de péremption tant que yo bombi et puis aux zongi au retour faut à la date ce qui date est encore valable il y a pas de problème tu peux boire mais sur mon date c'est comme proche au melaté au tiki voilà maintenant il y a maman Kati souvent dans l'émission elle a reçu ba découverte sika il y a ba produit et sungara vraiment ba congolais belé c'est moi ici maman Kati aina lisungi nini pour na ba congolais. En tout cas, ndenge nazaki ko sala mingi ba innovation, c'était par rapport ya ko poussa maele musika. Oyo na sali cette fois-ci ezaka pona ba tampon. Bandeko yo ba ukamate beta bango et tout nazana moi pati moko na komo sala. Métis. En tout cas, beta bango, nazana pati wana na mekaki yango na famille na 6 personnes, ça marchait. Nesco na tiango sur le marché, bato ba tampon, boye baket, tozana pati tampon tante. Ils apona bino, donc boye belé. Mais on est échantillon dans moté hein? Tena une échantillon dans moté po na salaki kaka depuis na lancé yango.
nazwi kaka 4 personnes nasalaki mpe kaka 4 boîtes yango moni na ino eza nango kaka na baboîte oyo tampo ya bakalo kwa badenile sipe soko tie mpe yango mpe akozwa mpe solution. mais oui soki a persévérer parce que eza eloko ezosalama au fur et à mesure eza du tic au tac te au fur et à mesure oza koappliquer ti akomona mpe amélioration okangi photo na oyo avant et puis après 3 mois okangi sous photo ta ocompare eza na inconvénient te mpo ebele toyebi batia misusu bama ya sukali atie ma ya sukali ya butu bafumi bamoswani elongi misusu mpe susu atie elongoli ma 2 3 4 jours lobi ekomi susu mwindu makasi koleka ese inconvénient eza te na tapo komoni tapotant voilà en tout cas eza na inconvénient te ngai nasalaka toujours biloko na nga natenaka compte que eza naturel il faut kaka to maintenir yango na baproduit naturel oyo yaka opesa retour yo oyebisi bato eza naturel mais na kati otie eloko mosusu yango moni epesa retour oyo yanga mpenza c'est 100% bio donc babanga na bango te résultat eza bien. Voilà, ça c'est bien Jérémy. Voilà, merci beaucoup, ce n'est que le début. Alors maman Kati Munga, expliquez-nous bandeko traitement ya mibali eza ko se dérouler ndenge nini bato bazana ba faiblesse ba mélanine et tout ça et avant tout kota na motali ba infection aux allez plus sexuellement transmissible et mibalo bazana ba faiblesse manque appétit sexuel au fait c'est quoi les remèdes? Bon, avant na kota wana na sengi na bino nan bato bozolandanga bo s'abonner massivement na Nation Puissante Télévision. Bon noter numéro nanga eza plus 243 82 20 012. Sikoyo traitement ya mibali ezokende bien. Quand nde na lobaki mutu vraiment ce qui a lundi au pied de la lettre mode d'emploi na en tout cas ba résultat ezozala impeccable. Naza na ba témoignage ya maman moko ya infection, naza nango na téléphone na opesango, naza na témoignage ya hémorroïde, ya prophète Denis Lessier moko na sa qui na émission asalelinga moi bref vidéo où il témoigne du bienfait de mes produits. Donc prophète Denis Lessier a témoigné au sujet ya ba hémorroïde parce que c'est un homme, le but témoignage ya mibali. Oui, et naza nango naza ba témoignage ebele yango moni à chaque fois nazongisaka na ba émission po elakisa que tozoya kaka te pona kolia mbongo to pona koboma l'air tozoya parce que tozosala musala ba témoignage wana eza pona ko motiver bino o boza ko hésiter nanu o boza nanu sûreté bomona ke awa musala ezosalama et puis ezosalama bien. Traitement na bango remède bato bazana ba faiblesse sexuelle manque d'appétit sexuel solution za nini ba mélanine baromela tangabio 10 bouteilles wana pona bato je dirais de 0 à 5 mois bato avandi na hémorroïde asali nango moins 5 mois et tout baromela kit complet est composé na 10 tangabio oyo ezomela matongo pourquoi 2F2 oyo ezotongola ma tiède 2 jours et puis suppositoire otobengaka sipokati okobaka yango 5 jours après okomela sukisa 3 jours et enfin okotongola sembola purge 4 jours. Composition ya kit complet yango wana ezosunga bato baza na hémorroïde, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, constipation et courbature. Voilà. Je crois que papa bato misala maboko misala makasi ba receveur ba chauffeur ba industriel ba yoki message pour na bango alors en dépit de ça tout ça peut mingi na boko nous ali sexuellement transmissible oui au sangani na moi si moko boy a oti libanda mboka tozaka na kati awa il faut kutanika na yebe mekusa na système oui break ezu ba pota oui soit te comme mon bilongi ne lelo to monika ne connaissons nada ouais biso to kanza za maladie moko spirituelle mais to tuni ba minganga bino biso ke zali zona alors zona ezali ba infection eza microbe na makila oui ezaka automatiquement sida te mais eza microbe na makila alors baka bato barozoa bokono na nzela ba rapport sexuel ba kiss na bango presque pas na bino pezali oui ba kiss ezali toza na pirito nde na lobara toujours pirito ezala pirito A na pirito B. Pirito A ezaka ka ba infection peut-être moi mokosa
moi masuba pilipili banini ekogérant mais pirito B eza oyo que mutu azoki bapota akomi obima bato fina na sexe soit ya mwasi soit ya mobali okomi obima bamai ya solo ya mobali mingi ese manifestaka omona soki mpe avandi na kiti boye obima mai na nsima pas seulement parce qu'il y a PD, mais infection peut et se manifestera bon. Et ça là, ma kwanza, et que ça là yo, mususu pe ça là ma palata, mususu pe kokyo bimisa ba loto. Donc qui ces ali piritobe, aswanyaka staphylocoque, gonocoxie, varicocèle et quelques autres infections, mais pas les sida. Par rapport il y a zona, nalobi te que artiste na biso nada azana sida, mais Zona, c'est cité parmi les symptômes, il y a bateau yobaza na sida. Basidatique. Basidatique. Et puis, tiber, et omeli qui se cité, yango pe c'est parmi les symptômes, il y a bateau yobaza na sida. Et puis, bateau bakoso la rapenda ozoka, en tout cas, bateau ana soro keka kabinda, avant bakotso ba radio. Basala au test, ba tout no côté. Basala au test, pareil na inerbe. Soko yé na ba symptômes wana malamoko ba sala au test à sida et les autres examens. Toi banane maman, moi muké hein. Ndengo talaki on analyser photo wana. Est-ce que ça zona, ça infection mususu bezani n'expliquer biso pe na bando ba tala biso, bino boza bando ko bosunga biso na ba plante na loposo bosunga biso na etali kati na biso ba to pe libanda. Ndengo talaki, eza maladie nini tungisi ndeko na biso artiste PD Nada Mastor. Est-ce que ça peut ko boakela? En tout cas, la maladie ya ko boakela nga na yebi angote, na yebi nde nini et se présentera te. Net nga personnellement ba mbasu na soigner angote. Nga mo déjà na somo ba pota, somo ba makila. Bampese wana. Bampese, pese na soignaka. Pese na yebi kisi mais mbasu na yebi kisi te. Bongo nzoko. Te wana pe na yebi kisi te. Nga na préférence à la sincère. Nga sincère penza net njoku na sala angote na yebi te. Mbasu na yebi te, pese nde na sala ango. Comment na ye eza ba infection. Mais na déterminer ce que ça zona, ce que ça parce que na photo tu n'as pas assez de détails. Mais infection et se présente de plusieurs façons. Musu zerokyo bima na ma palata comme j'ai dit tout à l'heure, musu zero bimisayo ba ganglion awa entre les jambes, musu zero bando bimisayo ba pi soko subi après ba pi ebimi. Mukosa ba mbuma ba pota, des places au cas yango ko sepele bima ebimi. Donc comme on a première vue, eza la maladie ya koboa qu'elle eza la maladie ya solo infection p eza la 4. Voilà. Nanzela moi si bien nanzela kolia bien propriété en d'autres. Bon, comme on a un dans mon cahier na TV, na mon c'est un monsieur propre. Très propre. Na mon cahier propre na kokyo le bate ki azuango na nzela ya salité té. Mais ba infection o se manifesta kama kasi boye, ezara mingi au moyen de rapport sexuel. Moni ba infection so tozora na ba douche, ya ba ku komi ba ni yango yaka na mwa ba mikosa, masuba pilipili. Waneza okoki kozwa na douche to koki kozwa na maintien bien te ya ba slip na yo okoki kozwa mais o penda et s'accentuer ne longi kangi voire même na lisu j'ai pas pu le reconnaître en tout cas wana eza ba infection oyo et ya kana voie sexuelle donc na yebite ya eso keza ya ko boa kela nini mais apparemment eloko ba signe oyo lakisa infection eza na kata puissante chez Dr Cathy Munga. Comme on a une sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosura bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, moutopasi intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu.
na pesibino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi te ya loyer parce que tozo futela. Et puis, difficulté à foutre la banane minerval pour tout suite au bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu kalindambo. Nazo banga, ke bana oyo, bakata classe, bakomanangona soukate. C'est pour cela, Dieu m'a mis au cœur, na lancé message oyo, na batunyoso, ya motema malamu, basunga bana oyo, bozomona na bilili. Bana oyo, bozomona na bilili, ndambo na juna rompengaba, ndambo victoire, ndambo limité, et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande kolanga nyoso ba congolais, bobi ba réalité nini to passé nango na mboka. So kinga simple individu, nandimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'état s'est décidé, tout le monde a sous ba fazer na zelate. C'est difficile, ya osala ngonga moko, c'est pour ça nazo lancer appel na bana nyoso nzambe, pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe bazana motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangamina université Kimbangiste, avenue comme on a Marin numéro 16. Numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mon sousou isa plus 243 89 72 32. Maman Kati pe ko bigisa zona ko bigisa maladie infectieuse ya lolenge oyo et commune de Konabiso. Est-ce que soit yebe pas na yo remède des alliés? En tout cas, franchement parlant, na soigna na nous zonate. OK. Ce qui est kozala kena soigner et kozala mbala nanga ya liboso et puis na soigner kana pirito. Pour pirito na yeba ceux qui sont en mesure il y a ko soigner zona. Mais tout le reste de infection na tangi eza ke mutu auti hôpital aye na résultat ngana pesi pirito ndé nazo témoigner avec certitude que pirito soigner un varicocèle, pirito soigner un gonocoxie, pirito soigner un staphylocoque, pirito soigner un syphilis. Mais na zona nanu na soigner ngote soki oyela nga résultat et puis na pesi qui c'est comme ça to oyeba soki pirito pe et soigner la zona. Donc et vous allez tester. Oui, et vous allez expérience nanga ya liboso. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup maman Kati Munga parce que bandeko mingi bazana ba infection même basi pe mususu. Au moins bazana infection na nzoto tonda. Maintenant ne se manifester te. Bandeko basio baza yemoka yoka mukusa c'est gratara na kati na sa libela zoka bato bongo ko bisa bango bato bongo na kokyo ebisa bango ke infection eza maladie moko ya mabe makasi infection no omona soza na infection ba ventre ata so ba signe monsieur bimité ba ventre salara passe olinga te na lata e pantalon serenga makasi rien oyo kaka on dirait charge on dirait au soubi masuba silité de bilom on dirait so kanga masuba pendant longtemps aux en sens ata so ebimission makwanza teni te mais bas ventre raté douleur wana or infection eza lokola acide soko bois ki yango na bilanga ekoziki sango ekokausango yango wana infection faut pas kobokola ezala mwasi ezala mobali infection ebomaka ba sperme ya mobali et pas bana mibali et baby ça sperme comme ça ngo mai donc aux en mesure te ya kotia zemi aux en mesure te ya kobota et puis infection memaka faiblesse sexuelle et pas ya moi si infection et ko baby sayo ba organe vitaux et ko zikisa ba hormone et ko zikisa ba ovaire et ko boucher au ba trompe donc et ko permettre yote au bota et puis et fungola kanjoto moi si njoto komi polele on dirait ka mutuke le kana donc infection c'est ni bon pour le femme ni pour les hommes. Ça c'est très bien. Alors je pense que Mimi Ndoumé a otalabiso na Bundes, Gérard Saddam na Manchester, le célèbre Eddie Nzundu na Washington. Il y a Louis Zombala de Madrid, Maître Siza Souka, ma puissance à Mikili. Merci pour la confiance. Et les boss, c'est Chicha Chimbu na Turquie.
Maman Sarah Lina Wembi aux États-Unis, maman Clotilde Bonne de le plafond des Rennes. Et on va bientôt peut-être parler de notre sujet. Alors, c'est vrai, au Ptei Batoba Bokono, maladie, IST, VIH et autres, zona, au PC Bango Conseil. Alors, est-ce que les produits aux Aranango, yo, bato ba lubaka, bato ba yembaka, bato ba gangaka, ba enseignant. Et ça peut aussi l'air soulager. Et si ba événement, ba le quoi concert ya fali boy. Même il y a c'est bien que ba nila ngo, mais ba concert, ba événement ma kasi boy. Ba nila ngo beaucoup mais sera boy na ye. A boy charge à deux personnes. Boy makile tanga boy insécurité na ville. Bon, je te sais pas nango mais toutefois la loi est dure mais c'est la loi. Alors entre nous bateau bazana ba événement ba concert ba show neti ba fali bono ba poulet na yi ba ko me la paix produit mon quoi peut ça ba peut-être force énergie ko soigner peut voir est-ce que vous appelez le gros ça ba musicien toi ba pasteur tanga bio fin cop pour tout type de personnes ngai na benda ma bende ngana tombolaka ngana kitisaka ngana nazara na wewa nga grand car nga chantre nga policier mutu tout on se retrouver na tanga on a ganga kana yemba ba chantre et longola ba glaire on chantre ça a besoin voix à la fine et ça a vraiment son moko agréable tanga donc mission comme la tanga bio sans problème et longola non ba glaire sans effort moi ndezara ofungola voix nde ba ça ba ozo lancer voix yango tant ozo lancer zo tombola ba glaire nyonso voix etikali nickel et puis non donc so moni ba mission fali o pesa bango kongope po ozo bakata danse makazi tane tifali nde akata danse on dirait kabwana na mibale donc kangabio esunga et ça la bien oyoka courbature te moni bango bazala so ba beti concert ba ke KO skotangabio et ça lo bongote aux aura l'énergie, aux aura bien fatigué exact. Mais maman Kati, oui, quand on a 4 ou 3 comme ça pour tout le monde awa. Mais monsieur Tikali wa pipi présenter biso na ba oyo na awa. Nous soigner nini na bande ko la biso. OK. Excusez-moi. Ndenge na utaki koloba tout à l'heure, tangabio ezapo na bandeko oyo bazana ba problème ya ba faiblesse sexuelle. Problème ya éjaculation précoce. Problème ya hémorroïde. Constipation, douleur, courbature et puis douleur lombaire. Bango wana ba osalela tangabio. Bato bazalara azoyoka ba crampe na makolo, azoyoka déséquilibre makolo ezolenga, ozokende kosala ba constipation ba 4 jours, ozoyoka mutu pasi parce que constipation memaka mutu pasi omela tangabio. Na kati ya cure ya tangabio nde na uta ekotanga eza na 5 produits pour ça la kit complet et kit complet on ezo sunga bato hémorroïdes, faiblesse, éjaculation et autres bango nde ba romela tangabio et tous les restes des produits on a citaki tout à l'heure. Awa nazo lobela au sujet ya pirito est un antibiotique. Antibiotique moko ya makasi pona ba maladie on a uti kotanga varicocèle, gonocoxie, syphilis, on a musuna tanga nini kombo ekimi ezosunga bandeko wana bino bato bozana ba infection na on peut s'appeler na témoignage ya maman wana. OK, vas-y. Bino bato bozana Denis Lessi. Ah d'accord. Na témoignage ya Denis Lessi pour talaka prophète en pétage à paloli eza idée. Boya kisi ezali ekosunga bino pona ba infection ba maux de ventre e umela ba mikosa na sexe ba makwanza na makolo lokola na maboko ba makwanza na se ya mabele makwanza na couloir musupe bima ba na couloir makwanza na couloir majako esali boye lokwa nzeta mbila kitoko te osepela te misusu ekoma kobimisa ba bibon vandi kabwe bibon awa vandi bibon na kwisi koka mwasi alingi oboma mwinda donc eza bambuma ebimi deja azobomba bambuma esopa eyokatwa peti mpo babiloko wana atozalaki na nzala nde nini so omoni yango kasa fe tike aza na bor te mbamo letaka o réfléchir mandoki nyonso bu ekiti tina bimeli
abimiseli yo satan de donc pour l'infection boyoka témoignage ya client ya patiente nanga ko so muta meli oyo kamelaki pe kisa mundele ya libumu esa nango lote non esa eloko te et puis oyo ezo dépendre na temps oyo yo osali na infection na ba symptômes oyo zo présenter pour cure nango moko kaka ezala 12 bouteilles pendant 6 jours mais si ko yo osali na infection combien de temps osali nango 3 ans neti maman wana alobi asali nango 2 ans amelaka na ye bakisa mindele mais eloko azomona eza te infection ezobandelaka ezobandela mais ntango aye komela pirito amoni makambo na ye atindi message atémoigner eza po emotive yo benganga na plus 243 82 20 012 et puis abonne-toi sur la Nation Puissante Télévision. Bon, te oyo bato ba comprendre yango te tanga oyo sko yango sozo melango epesa ni appétit te tanga epesaka appétit te tanga eza bien pona bato babelaka diabète eza bien pona bato babelaka tension te tanga eza bien pona bato baza na ba problème ya ba rein bato yo baza na maladie yango babengaka fibromagie fibrome te fibrome pe mususu fibromagie pe mususu maladie moko eyaka na surpoids fatigue insomnie wana bato baza ba obèse wana obèse même pas mususu pe obandi non kokoma obèse te mais ba symptômes en nzoto pasi et puis eza maladie moko incurable très bien mais eza maladie moko incurable mais sikoyo na tetanga okoki kobika nao nango te mais avantage ya tetanga ezolongola yo ba symptômes ya maladie quand bien même tu es malade mais ba symptômes esalaka o mal à l'aise ya zolongola ngo ba mutu pasi ba constipation ba manque d'appétit aolongolo biloko na nyonso yango moni na lobeli yango boye parce que na yambaki mama nanga moko autaki Suisse aza na problème ya fibromagie alobi asali nango 10 ans qui s'ezate alembi ekati na suki na mutu et puis ezo sa ebi sa chaleur mindele ba ko soigner te balobi moka oyo eza na bopito makasa minene balobi ne eza incurable OK est-ce ko ebimisaka moto na mutu moto na makolo talaka na hiver ye atikaka fenêtre polele pour chaleur wana okoka te na cantine atie mai na mwa baglaçon alali bo so asali bongo te olala te maintenant maman Amélie tetanga oyo déjà 10e jour alobi aoya lobby na consultation aya oyebisanga makambo nini esali nabi mama lobata mwa ndambo abi te ifonga moko na ya na yebiso boye en tout cas ça fait plus de 10 ans na yoka makambo na yoka raté. C'est pour vous dire que musala ezo sala ma solo. Maman na alanda kingaka na chaîne amoni ke na tangi na nga maladie na été. Parce que na ebaki kombo na ngote, j'ai dû entrer sur le Google pour na la fibromagie, c'est quelle maladie, il a quels symptômes. Na eko comprendre onsko à partir ya ba symptômes de na ebisi maman. Mais la tetanga. Outi mais na tangi yawa na moni maladie na nga tenga vite. Misala ya salara yango yozo présenté mais la tetanga oyelanga suite donc voilà un peu voilà en tout cas merci voilà merci beaucoup pour na détail bato belé baza béni à travers ba produit oyo la santé c'est la richesse oui. La santé n'a pas de prix ko la batte la biso côté a prix bêta CT côté a prix bêta CT papa nayebi te bato balingaka basa bango ndenge ni bato balinga ba cadeau balingi cadeau balingi eloko ya mabe parce que na ba prix o bango balobaka na osala eloko na qualité ote na ba emballage no oya bien oyo na osala bilo mo ya kosaleka to ya bola to leka neti na selembao or nga na saleli eloko biloko mo bateka ya mokongo na ba selembao na banga bana omela boyo peke élection sous libumu élection libumu ki compliqué sous barin or nga na osala biloko na nga avec conscience bino ko boza na avantage que place nga ya suki makila yesu ebandi mais
bolingi kaka so mama kati biloko no cher boloba te ke bobika aponi bon poto crise pe koti te crise eza partout crise eza kana poto te biso ape na Kinshasa makembe ezali mo tozopela tozokemba mais stratégie kaka molende na prière yango nde tokoma na technique po so biloko wana eza te yaya o midembi comment mindele baza so esimbita mibwaki bi biso sko esprit konzo tokenda ngo kaka crise eza partout. Voilà, ça c'est bien dit. Je crois que bato balinga pe ba stimulant mwamba ba père yango yo mwamba ba père yango ba père no so namona na ba père musu bara na simu kongo gumba mi zo lokaka mwamba yango sexualité eza na force eza agité eza na agité na ebisio ba papa mususu bayaka na ayeko somba mwamba lobi usana ngoni usana ngoni papa ovanda na obokola bakoko na olikambu nini ne naza pe na problème ya hémorroïde mais pesanga nanu mwamba na roya uzwaki esimanga ba mibali bolemba te non mais ba mama ero ya pande naturel na âge wana il parle avec ses naturel. Voilà, c'est Mayasi, femme légitime, il y a Jancy Mayasi, Forza Italia, pasteur Doris en Allemagne, pasteur Jérémy Tambo, l'homme de Malembankulu. Beau s'abonner et belé pour nous soutenir. Appelez Maman Katimunga. Son numéro est affiché au bas de vos écrans. Sur le moniteur Bengibiso. Nous avons toujours son numéro pour nos questions. Maman oya fibromyalgie oyo pesaki ye wana nde ye wana nde aza na problème ya fibromyalgie bengi nga toute la journée nga c'est même maman pour le numéro les affichés wana moni yango te bon abi bokomi biloko ebele au mona bien ye ali ba publicité mingi ko ba sponsor ba mais mama wana nde mutu ayaki bina landaki epa il jour en po to tourner tant ka yo kei ya ekoya la ekoyanga bi oto tikozane bien tout kana landaki yo kuna nzamba pambola yena muninga na yo na mususu Renard nga bien abi basala émission bien nga bien mais ce qu'on obi pananga à se présenter qui te gazali moi sa poto na numéro zo benga Kinshasa ngala mbika zala na biso na Kinshasa na tuna ngobele mission ngala mutuma Kinshasa auto benga ngaya wazo luka yo donc njoka na aza mutapoto lokola bango bakanisa neti ba prix ezala mibale bato apoto ba na prix mususu bato Kinshasa ba na prix mususu wana peut-être bisika obo kenda ngai nazanga na prix moko prix kako na pesa na poto ya ngwana na pesa na Kinshasa ata uti matadi biso nyonso prix moko parce que quand bino bo kemba kuna nde biso peto okemba donc bo mitungisa te prix ezaka moko et puis ebele babanga bakanisaka soka se présenter tangi kombo na yemo bima yo lo bango écran maladie azobela non je n'en ai rien à foutre mutu oyo a permetaka ngana lakisa vidéo yende na lakisa mutu alobaka te mama na otanga kombo te tiakaka voice neti mama atindelinga témoignage apesi kombo te alobi ka ngai mama na yaki na yebi epete na détail oyo apesinga nde na mama ngoye donc na sala kaka o client ye moko alobi soka alobi elekana na lekisi soka biko lekisa te na lekisi na ngate voilà merci alors mesdames et messieurs totala témoignage à Denile Sibongo to chité na biso merci. Ok, Makati, moi c'est Kitoko. Maman a fait sa révélation à maman, papa. Après, si vous avez l'eau à Batanga, oui, c'est pour nous autres fonctionner. Toutes les pannes techniques, vous êtes, voici votre docteur. Merci. Il y a un mango, non. Faut n'a ça même à Bédatsura, mais la moi, en tout cas, la vie, à Jetembo, tout le ministre qui bat ça, tout le grand prêtre, soit bala besoin nango oui pona mopiki mais ça na besoin financement te ba sungo ba tout ba aider pour azo ça musala bien au lieu de nos bébés sambongo à l'extérieur nous consommons Congo ça nous fait du bien pour bengaye pour soutenir pour relancer babilo ke belé puis à aye ko la babilo mususu pour bimisa biso ba produit mususu amasi ya maele voilà on a besoin de soutenir pour na moni ba
Pour tout contact, appelez au plus 243 82 20 012 à la fin. Abonnez-vous massivement. Les Nations Puissantes Télévision et tous les péteurs. Tous on a les besoin de péteurs vous. là. Merci beaucoup. Merci. Voilà, merci à tous et à toutes. Nous saluons le prophète des nations de Nilesi, là où il nous capte. L'homme en pétage. Voilà. Je te salue. Merci pour le témoignage. Oh, Batou, oh, Balandara Bisotour Alboso, Babaki, Ote, mais Denis sa zongi te pas confirmé, pour le baki se simbita aux hommes. Bolanda confirmation en wana donc minga olobezate. Voilà, donc merci beaucoup, Maman Kati Munga. Le message est passé, tu as eu au moins 30 de minutes. Tu as solé dans les Congolais, bande quoi Kin, bande quoi Braza, Poto, monde entier bazu biso comme toujours. Et puis à lobby, a omemela tangabio abeda chou, il faut me qui c'est tangabio wana. Na mindele ba melango. Eza batu nyonso te yaya. Abi faut memela abeda chou amekango et puis bateau ya non name wana. Alors, paie ça adresse na yo, paie numéro na yo et puis au paie au revoir. Le message à sous appel à bande wata la biso. Si ma mi comment Eza banturi. Togei. Oh ba isudi na bosse. Mbote mingi na bandeko nyonso bozwaki libaku ya kolanda biso ezalaki ya bino maman Kati Munga, la naturothérapeute. Nazali na deux adresses oyo bisika na pesaka ba traitement nanga. Adresse ya liboso ezali na commune ya Ngaliema na quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe numéro 99. Référence Carrière Carré-Grèce. Kuna na yambaka de 6h à 9h30. Consultation ezana 15 000 francs congolais. Pour ceux qui sont à l'étranger, la consultation c'est à $10. Mon deuxième bureau se situe dans la commune de Kalamou, au quartier Matongé, sur l'avenue Ikelemba numéro A9. Kuna nazali koyamba de 12h à 14h30, sauf le samedi et les dimanches. Mais mes bureaux restent ouverts de 8h à 17h juste. Appelez-moi sur le plus 243 82 20 012 à la fin. S'il vous plaît, je vous prie de vous abonner massivement dans notre chaîne Nation Puissante Télévision où vous aurez des détails sur tout ce qui se passe dans la maison chez Kati. Là, je salue évangéliste Miché Ekouchou, merci pour ton soutien. Et na salué caméraman Nabiso Oyazaraki derrière la caméra. Merci Nabino Oyobo Salanga confiance. Message Yasuka Ezali Yom Tozola Nanga Kobukanate. Na maison chez Katiba qui sezo sala peso sala bien. Et surtout que il y a le sang de Jésus, assurance nde yangoana. Awa penda Jésus-Christ aza chimiste numéro 1. Yango musalezo simba. Soki kolo eso zongite. Neto monani mbala ya sima. Bye bye.